Nayebi te, bana poto besekta vraiment ya trop, bana Londres, bana Londres besekta trop. Nayebi te soki nakoloba nini na kati ya pesa ntango ya Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Verte. Balobi quand on connaît, on connaît. Ya Ibrahim Nzambe na nyonso, makambo ezalaka dega. Ma Charlotte, makambo ezalaka kafu. René Smith, balobi bino tout na kati ya pesa ntango, idéologie ne tombera jamais. Che na kati ya Londres, ya che ya Jenga Basilwa, nakoloba su nini? Micho Dianga, Micho Dianga, bino nde na kati ya pesa ntango, toza na bino ntina lefobo. Il était comment qu'on n'est pas demandé? Ma Charlotte Pigeon Verte, Yves Ndekona, nakoloba su nini? Yves Ndekona, naloba su nini? Pesa ntango, toza na bino kaka ndenge ezalaka. Pesa ntango. Champion, champion, champion. Pesa ntango. Champion, champion, champion di. Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Verte, pepe ya Kunji, Belinda Linda na kati ya Angola, na kati ya Luanda, dega Linda na kati ya Angola, na kati ya Luanda, balobi makambo oyo eza dega. Ya Ibrahim ya Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Verte, Even Dekola, bébé de Das, Michel Dienga, Loris la Congolaise, Didier Keita, Salon Golgotha na Londres. Bravo. Bansa toujours babiloko oyo nayebiki na Salon Golgotha, bobakisa toujours mwa biloko wana kosala mosimo ba, c'est bon quoi, kaka ndenge ezalaka. Nayebi te soki tokoloba nike Monique Chama na Elise Chama. Donc Bransard, toza na bino, toza na bino ntina lifabor. Pesa ntango ne tombera jamais. Balobi lelo tozalaki na bango toujours na idéologie ya Palestine, jeu de Palestine na Kishinga Mpemba. Mais kotala na Kishinga Mpemba, notabinake baboss Jere Chama baza wana. Talaka boss Jere Chama, Jérémi Chama, ya Monique Chama, Elise Chama, boss Prete Chama. Donc idéologie ne tombera jamais. Prete Njenga Basilo, mon vieux que j'aime beaucoup, Amisi Kitoko, omonana te. Nayebi te kwa Marine Ntumba, Babele Ntumba, naloba so nini? Bebe ya couleur, nayebi te kwa makambo oyo ezalaka misike telinkoi. Naloba nini? Ivone Todake, makambo ozotika ngo kaka boye. Toyebisa bango damage na bango epesi solo, damage na bango. Epesi solo, mungwa na bango wana balambelaki mbimbi. Batya fo mungwa na kati ya mbimbi. Fo mungwa. Toyebisa bango fo batunaka sekele te. Ma Charlotte Pigeon Verte ayebi idéologie, yayebi idéologie ndenge nini balambaka, ndenge nini batiaka baépices, parce que bango bayebi idéologie te, baolamba na lenge ata damage na bango epesi solo. Damage na bango, mungwa na bango epesi solo. Epesi solo ya Faustin, damage ebebi. Toloba nini? René Simesi, nayebi te, nayebi te soki nakoloba nini. Jenga Basio la prêtre, nayebi te quoi. Blaise. Mabazoye bien, bazoye bien, bazoye bien, donc bazoye bien bino basalaka. Ça c'est Ramadan quoi. On est toujours là, tozaka na kati ya makambo yango ndenge ezali. Ntango tokatanaka elaka mabe, ntango ya Ibrahim Nzambe nyonso, kwani bokotika makambo ekoma boye, totombokaka mabe. Ma Charlotte Pigeon Verte, tokatanaka mabe na mapesa ntango, donc eza danger, eza danger. Blaise Mavipi, Blaise Mavipi, nayebi te makambo oyo soki eza ndenge nini. Micho Dianga, pepe ya Kunji, Jackie Watunda, bébé de Das, Loris la Congolaise, Innocent Show, Salon Keita na Londres, toyebisaki bango makambo bakoka te. Bijou, bijou, bijou Mambote, Faki Manyanya, Pazokenge, Pazokenge, toujours idéologie ne tombera jamais. Jinesi, Jinesi Ngombo, nayebi te quoi. Seriaki papa na Union, Seriaki papa na Union, le petit King, saolela, la suneni. Natindeli yo mbote. Mpona nzela yo yaya, mokolo yokozonga eza ebatieli yo bolingo na kati ya kopa, mela yango yaya, esala. Esala motema. Mela yango yaya. Esala sala motema la bulu. Bolingo mbongo te. Bolingo kisi te. La mulwe. Bolingo. Malata te mama. Mitema mikutana milingana. Kafu. Nzambe na nyonso Roko Martino yeyo soda makasi apesa. Soda apesa ntango di soda apesa ntango ye auti obima na palin gere makasi yeyo na kati apesa ntango. Kala mingi te bosentir ye ya dega. Bashaka fort. Soda apesa ntango. Salami aza trop wana di. Soda apesa ntango. René Simisi Jenga Basilwa na kati ya Londres. Bébé de Das, Bébé ya Kunji. Donc bino tout tozala bino elongo. Gelo Lokondo yeyo bureau automatique. Mwana apesa ntango. Bureau automatique apesa ntango. Bureau Tokos. Tokos. Tranquille. Mbote na bino nyonso. Staff eza normal. Bureau yango oyo. Tokos. Nde ezalaka tobundaka mpona bord. Tokos. Eza ya biso. Tolemba yango te. Ngai. Wana kini makambo. Makambo. Kafura nkafu. Kafu na nkafu. Kafu na nkafu. Kafu na nkafu. Kafu. Tozali. Tozwa single moko boye maxi single kala mingi te. À bientôt. À bientôt boyoka. Ngai. Yoka kini. Makambo oyo Ibrahim azoluka oyo. Ya Ibrahim na kini. Danger. Kini nde place efulaka ba. Danger. Ngai. Makambo oyo Ibrahim azoluka oyo. Oyoka seka makasi seka bwanya. Seka bwanya mpe mayele. Seka mokanda. Makambo basalami ya bana Londres basepela bayoka Santa Lulu. Ngai. Sisi. Mouvement kitoko. Voilà. Administration kitoko. Mamutu kitoko. Bureau efanda Mamutu calme quoi. Tokos. Voilà. Ouais. Dossier kitoko. Tokos. Humain na danger. Tokos. Maxi single ebima bongo bomona sikoyo bamambo ndenge esalama. Ndenge ezalaka. Eh, toza studio en plein studio. Préparé eloko kitoko, studio kitoko, mamuta kitoko. Tokos na kitokos. Voilà. Balobi oyo eza ba première soin biloko ya studio. Bakoyoka yango ndenge nini? Yvonne Todage makambo okoyoka yango te. Santa Maria. Faki Manyanya okoyoka biloko oyo te, batika yo te na kati ya maxi single ya Ibrahim Nzambe na nyonso. Bakoyoka eloko oyo te, gere prêtre oyokana, gere prêtre oyokana, gere prêtre maxi single ya Mujere. Mujere le boss. Makambo ya dégâts bureau automatique ya pesa ntango toza toujours na kati ya Ilusa. Idole toujours ndenge ye moko papa na biso Ibrahim Nzambe na nyonso azokwesela biso quoi. On est toujours ensemble. Donc Georg Kaye, Georg Kayele, donc bureau automatique Roko Kusala, donc Anaconda. Ouais. Doyen, Ah. Le petit King Azawa, le vieux galon métal, le vieux qui assure Vieux ça. Kolo Mabele. Ouais, ça, l'encadrement. Donc, yende, yenda quoi. Yende, yenda, yenda, yenda ya kati ya masolo. Donc, affaire spirituelle quoi. Place tolati ba nzambala oyo. Donc, eza dégâts. C'est galon métal. Le vieux galon métal, affaire spirituelle. Yende makambo. Check, check, les amis de Londres, on est toujours ensemble. Ciao. Ciao. Ouais. You wanna the king. Yeah. You wanna the king.